ça vraiment extravagant. Ici, est-ce qu'on est là? Est-ce que Matoubayan fait Bazayo là? Alors nous allons faire un petit jet. Oh non, non. Est-ce que vous êtes avec moi ici? Est-ce que Matoubayan lui parle à Bazayo là? Madame Vignel, dans quelques temps, dans quelques poussières de temps. Alors ce qu'on va faire, Thierry Mombaya, j'aimerais bien que tout ça qui s'appelle Mapoko à côté, mais à côté, moi pouvez dire qu'on est ensemble, et puis que ça dit que ça peut démarrer, s'il te plaît. Alors, Delors et Vignel sont là. Yes. J'aimerais Mapoko de Rebecca là, de là où ils sont, par le camion, il y a Songi. Félicitations Toko. Et c'est également le nouveau Balani Bassali aussi à ton côté. En fait, le mariage est une institution divine. Très là, et ça alors, maintenant, comme il balait, et c'est moi qui suis awa. Ne pensez pas que ceux qui awa. Bato Bassali, Mokano Nanzame, et c'est moi qui avancé, il y a les collègues et qui ont assez. Alors, la Liga rappelé Moutoumo que le corps Baninga Babali, Zalan et Sengo, bonjour Nayope, Bassepela, et surtout que Bassali Mokano Nanzame. Ce qui m'a dit la Bali, c'est là. Je ne sais pas, ce qui m'a dit la Bali, c'est pas là parce que c'est aujourd'hui. Ce soir, nous fêtons une institution divine comme Jean-Baptiste vient de le dire, mais aussi comme Africain, chez nous, le mariage représente grand. Exactement. C'est une affaire de famille. Vamos,
Regardez, dans le monde de la collective, regardez le...
mwana na pate mwa fwasa alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o bolingo nini oyo nani akoki kobima alakisanga bolingo neti oyo yesu oyo kola yesu abundelaka Merci pour votre accueil. Merci pour votre accueil. Merci pour votre accueil. Aïe, aïe, aïe. On peut reprendre nos places, s'il vous plaît. Merci pour votre accueil. Toujours contemplé, toujours là. Et puis Makambozo Koba et Zakembe quoi. Je remercie au cadre de la Karine justement pour le design. Oui, on va pas. Alors, pour reconnaître ça, il y a toujours des messages. Non. Là-bas, il y a désormais pour les intimes, Gesho Spoon. C'est-à-dire que tu as Gesho Bozawa. Hein? Tu as Spoon, est-ce que Bozawa? Est-ce que base ya Gesho Ingange Bazawa? Est-ce que tu as Gesho Spoon Bazawa? Hein? Il est le fils de notre papa Jean-Paul Ingange dans la salle. À côté les mains, Tobetele quand même à beaucoup dans la salle. Papa Jean-Paul Ingange. Voilà, empêché. Donc je crois qu'il y a un coma d'un moment à l'autre. Voilà. Et de notre maman. Maman a beauté l'émission, Mobali Kitoko. Maman a beauté maman Vignel, Mobali Kitoko. Gesho, maman n'a pas son. Moko Motema. Claudia Kassongo. Merci Lapino pour la comparer couple Oyo. Alors il va s'asseoir un peu d'ici encore s'il vous plaît. C'était tout pour lui. On a pas les armes poussées. Alors le roi Toza, la Thierry Mombaya. Général Papa Likuta, merci pour la présentation de messieurs. Je veux voir la famille de messieurs Galore. La famille de messieurs Ingange. Félicitations pour ces 30 ans de la... Félicitations à vous pour cet honneur. On est ensemble. Nous allons demander respectueusement à la reine de la soirée, Madame Vignel, quand vous avez voté les mains. Maman, au continent, le combinaison. Et maman, au continent, le combinaison. Elle mérite les ovations. Cette femme que vous voyez ici, elle est fille de papa Félicien Misanga. Est-ce que papa a Zanabiso? De lui demander papa, moi si mon le propriétaire du nom, c'est lui le grand Misanga.
de l'état civil. Je cite comme ça, messieurs Jean Saka, il a validé ces mariages. Nous, la famille, nous validons ces mariages et nous respectons tous ensemble ce que la Bible dit. Que les mariages soient honorés de tous. Celle que nous venons de présenter, c'est Madame Vignel Ingagné. Soki Moni Nabali. Soki Moni Nabali. Soki Moni Nabali. Désormais. Non, non, non. Non, mais alors c'était tout hein, pour la présentation de mon cousin de Tolobaki. Super. Si vous avez une famille, dans le bâtiment de alors DJ, il faut y avoir un bisou. Dans la ligue, tu as invité Barola, parce que les mamans, il y a un Waliboso. Bon, tu as Barola, bon. Regardez ce couple. Applaudissez. C'est parti. Sana ya yananga abundela kanga kolo Yesu abundela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga abundela kanga kolo Yesu abundela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga elombe ya bitumba na ngai kolo Yesu akotela kanga abundela kanga kolo Yesu abundela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga elombe ya bitumba na ngai kolo Yesu akotela kanga alimaki kokufa potenga nazwa bomoi yango nabetaka tolo ye komwana na mpate wafuasa alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o bolingo nini oyo nani akoki kobima alakisanga bolingo neti oyo ya Yesu oyo kolo Yesu abundela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga elombe ya bitumba na ngai kolo Yesu akotela kanga abundela kanga yawe kolo Yesu abundela kanga akotela kanga nakende lisusu Yesu akotela kanga elombe ya bitumba na ngai kolo Yesu akotela kanga akotela ana na bitumba penina apesa ye Samuele akotela Daniele na libula bakosi alongisa Daniele abundela kanga kolo Yesu akotela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga elombe ya Goliath suka na maboko na Yesu akotela kanga papa ya
artiste. andimiko kuvelanga motokele nazalaki alokoti ya pesi valere yango na betitolo mpona sana yaya na ngai abundelaka nga nkolo yesu abundelaka ngai akotelaka nga nkolo yesu akotelaka ngai abundelaka nga nkolo yesu abundelaka nga akotelaka nga nkolo yesu akotelaka nga elombe ya bitumba na ngai nkolo yesu akotelaka nga abundelaka nga nkolo yesu abundelaka nga akotelaka nga nkolo yesu akotelaka nga elombe ya bitumba na ngai nkolo yesu akotelaka nga andimaki kokufa potenga nazwa bomoi yango nabetaka tolo ye komona na mpate wafuasa alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o bolingo nini oyo nani akoki kobima alakisanga bolingo neti oyo yesu oyo nkolo yesu